Mais eza kobanga te. Eloko nayebi yo na eza na bolingo nyonso. Meka okanisa oya oza ndeko. Oyo biso tobungisaka eleki oyo nakopesa oyo biso tozwaka problème. Tozozwa problème chaque jour. Omoni nazwa eloko moke napesa ndeko na ngai azala na kimia. Yaka okoka kosala mosala Nzambe akopambola yo na nzela nyonso. Yango ezalaka liwa to ake na boloko. Eloko ya malamu yaka kosala mosala. Eloko na ngai nasenga oyo yango wana. Nakanisi nasi nalandi yo. Problème ezali to position osi opesaki position nani mpe ayebisaki ngai oyo ozalaki nango nde nalobaki obakisa eloko moke obakisa ata moke likolo na yango totala procédure nini oyo tokoki kosala mpo moto abima totala moto moto asala eloko oyo akoki kosala yango ezalaki tokomaki na niveau wana mpo yo ezala eza na maboko na ngai cash te. Soki oye nga na bino oyo naza nango yango oyo mosusu nakobanda kopesa oyo ekosalisa eleki eloko nyonso ndeko na ngai. Eloko oyo oza na kati wana ezopesa bato mingi mpasi. Obima toza na posa na oza na posa na yo omoni chaque jour po yo awa soki ozwi ata 10 000 okopesa bato okosala eloko boye osombi ata okosomba lelo oyo ndenge oza namoni leta ndenge azofungola bazofungola miso mpo na minute oyo bakomi kolandela oza wapi oza ndenge nini réseau na yo nyonso eza na ntina te lobi ekoma mabe bato ya boye bazala suku te nini yo omoni yo omonaki bio obengaki nani yebisa ngai soki okondima mais ata na kopesa mbongo so napesi yo liberté te oza na ntina te. Eloko ya malamu ezali koyokana na yo na ndimi na motema moko oya mais ekozala officiellement ezala ekozala ya nakanisi osololi bien osololi mabe te. Problème ezali nini moni ata bandeko bango babundaka mais suka nyonso esengeli bafanda bazwa solution. Lelo problème oyo epesi biso tokóma na niveau wana jamais ke bokobanda bitumba pamba sans problème. C'est que problème ezali makolo na makambo ezali oyo epesi lelo biso tokomi boye. Et puis lelo soki tokomi ke na niveau tozwa solution esengeli tozala clair na kati ya makambo nyonso tozosala. Oyo tozoloba tozala nango clair ekozala malamu. Moto akomona ke ah solution oyo eza na assurance, solution oyo eza na assurance te. Ozomona assurance ezali nini? Ezali eloko tozobimisa na monoko, tobimisa eloko oyo toyebi ke naloba no eloko oyo nabanga Nzambe mpe euta kati na motema na ngai ekozala malamu. Mais soki nazoloba kaka makambo moko naloba mpo na flatter yo lobi na balusa yango ekoma eloko mosusu ekozala malamu te, ekozala mabe, ekosunga mpe te. C'est que heure nyonso tokobanda komitungisana na makelele bitumba eza malamu te, ekosunga mpe te. Problème na ngai ezalaki ndenge makambo tokomi na yango. Opesaki position na yo, nameki kopesa position na ngai. Eloko ezalaki oyo nazali koreklame, nakanisi oyebi ezali droit banda kala ndenge na bandaki koloba. Mais yo olobi te ezali lisalisi. Lisalisi eza mabe te, mais nalingi te lobi tokende kotelema na parole na yo ke ezalaki lisalisi ezali droit te, nabima nakoma libanda ochanger lenga makambo mosusu. Na place wana nde naza kozala nango na ebele. Problème na ngai ezali problème na ngai ezali oza leki mpo na mbula te okozala yaya mpo oza kuna mais oza leki wana mpe naza moto nasambela soki nalingi yo te soki nazalaka mabe naza yebisa yo lelo nga naza force koleka yo, naza na force koleka yo. Yo osololi osololi bien. Problème ezali awa nakanisi eloko yo prépare yango wana oyo moto oyo olobaki mpo ngai nalobaki obakisa moke nakanisi ti sikoyo wana tozwi solution te. Oyo oprépare wana 200 000 wana comme ça opesa nga mokolo comme ça totala tala ba membre ya famille na bandeko bakende soki ekozala epa na yo ou bien epa na chef totali procédure yango ya kovire yango ntango bavire yango totali procédure yango ya kobima. Namoni wana problème na yo olingaka bongo liboso obimaka te wana soki biso lokola toyebi mayele na wana olobi soki turu mosusu olobi ke Mbongo liboso, makambo nyonso nsima. Okoyebisa te moto apesa mbongo. Soki mbongo nakozala nango, nakolinga napesa yo. Nayebisi yo awa ke nakopesa ata mbongo lokasi te oyo nalingi. So nalingi 10 000, 20 000, naza nango te. To 50 000, so 30 000, naza nango te. Soki nayebi soki nakopesa yo 5 000 to 10 000, na bando kopesa. Soki na assurer yo, nakopesa pa chef, na bando kopesa pa chef. So na assurer, nakopesa na motu. Mais eloko ya malamu ezali, yo okobima, okobima, oye, tolobi bon, makambo awa lelo, eloko ya yambo eleki liberté eza te. Mbongo ata bapesi yo combien, soki liberté no eza te, okolia yango wapi? Et puis mbongo yango baoyo ozo tuna liboso, osengi mbongo boye, okoki kosumba nango babiloko moyindo moyindo wana. Nalingi nayebi so boye wana. Sikoyo nayebi position na yo wana, ezali distraction. Ozolinga okosa ngai mpo nabima mpo na makambo ya naza na liberté na ngai, mpo après wana bakanga ngai. Nayebi idée na yo. Problème ezali, soki ezalaki makambo ya mbongo, oyebi ke tozobendana bendana wana eza mpona makambo ya mbongo. Tozolinga tozwa nango solution ndenge olobaki. 200 000 olobaki yo préparé wana, nazwa. Bamembre biso bapesa 200 000. Yazo nani akopesa yo 200 000? Mawa ya kosala nini? 200 000 apesa kosala? Ah, ça va, namoni ezali distraction. Ozali na mposa ya kopesa solution te. Allez-y, oyo continue. Ngai nazomeka koluka yo te. Continue. Yo osali mosala te, osengi, olobi oza na eloko te. Oyoki moninga aza na mbongo, apesa mbongo, okosala yango na ndenge? Ezali ndenge wana te, yokana. Ata mamiaka. Ngai nasali eloko te, nazosenga moninga apesa ngai eloko. Eza ndenge wana te. Ngai napesi yo mosala, nazali. Yo olobi te nazwi mbongo na kakwa. Boni mbongo bakende mpo baboma ngai? Bato boni, bato boni osopesi bango mbongo mpo bakende koboma? Soki nini bomi ye, soki nini yakoba baluka ye, basi bazwi yo na kosalaka yango te. Koboma ngai, osali réunion mbala boni? Lelo nde kowangana, osali réunion mbala boni? Na osalaka yango mokolo moko te. Ososali. Naluka babomo, nakozwa nango nini? Nde ngai nasambelaka, ayebisi biso boye: tosala business na bino bakufari, tolekela bino te, mpe bino bolekela biso te. Mais soki bino bolekeli biso, topesa bino mokongo te. Tondima souffrance, tondima kufa likolo na aki oyo toza kolanda yango. Bino bolekeli biso. Nayebisaki yo dès le début, nakopesaka yo lisusu mokongo te ntina suka. Aki na nga wana, il faut koremettre nga yango. Nayebisaki yo mpe kokanisa te ke ndenge naza na miniti wana, nakopesaka yo mokongo, omata okita, malamu nakufa na kati. Souffrance nyonso oyo, tika nayebisa yo, souffrance nyonso nga Ezoboma ngai. Aki soki ezi na cimetière, nde ezi cimetière, pesanga mbongo. Koboma moto ezali solution ya suka te. Olobi nabomi moto oyo po ake na ngai nde nalingaka namona ete lokola yo décidaki, yo esi bato, yo kolinga olakisa ngai. Soki batundi yo, bato wana na yo, soki epembe na yo bakunda na nyago, bakunda na nyago, po yo okangi soki bakundi na nyago nde ekomi mbongo. Mbongo bazwaka boye te. Nalingi na biso boye. Mbongo. Tika na biso, nga nalobi ata moto moko te. Nga nayebisi ye, tosolola moko moko. Towela siko parole mpo nani? Moko moko. Olobi ozoboma ngai. Eloko nini ozoloba? Olobi olingi koboma ngai. Koboma, ozoboma ngai, c'est-à-dire mpo ozwa haki na yo. Yaka oboma ngai comme ça. Soki bakokunda ngai na village na bino mpo na cimetière ya bakundi ngai, comme ça haki na yo wana okoki kozwa na cimetière. Maintenant nga nazwi haki na mbongo napesi yo 20 000, 21 000. Bongo wana eza mbongo na ngai, eza mbongo na yo te. Lelo likolo nango olingi te, olingi mosusu nakanisa ata mosusu ozolinga mbongo bapesi ba 30 000, ba 20 000 mpo ozala na kimia. Yo ozoyebisanga makambo ya 200 000. 200 000, nasali eloko nini lelo mpo nazwa nango 200 000? Ata leta yango, ata moto ya douane yango azwi mbongo ya bote. Yo oyo aye mbongo ezozwi oyo ezali, eza eloko nini? Opesaki mikanda nini? Ti lelo nazoyebisa yo ke mwalimu akosi yo. Yo ozoye mpona mwalimu, olobi mwalimu kotela ngai. Mwalimu ayebi ya kosala rame te, aza ekoma masolo oyo oza reconnaissant. Mwalimu ayebisi ngai epa na ye akotela yo. Yo motu mpona bozulumu bato. Yo. Yo moko. Tika nayebisa yo. Yo nde oyebisaki nga nini? Oyebisi ngai, olobi toyokana na yo, mwalimu afutelanga mbongo wana. Ngai nayebi so nini? Ngai nakosala eloko wana mokolo moko te. Mwalimu tozali na problème te. Moto tozali na problème ezali yo nde toyokanaki na yo. Droit na ngai ezali epai na mwalimu te. Toyokanaki na yo. Nalingi. Nalingi okufa te, ozala na mokili. Nga mpe Mokili nalobi moko boye. ekotatola te deva bato, okoluka ke eloko oyo osala ebandaki kosala na ngai ezali kozwini ngai oyo omonaki ndenge nga nazali fale mbele okóma ndenge wana. Eza mabe na mokili ya Nzambe, akopesi yo na ndenge mosusu. Nga nayebisi yo, Biso moto nayebisi yo esali boye. convention wapi? Toyokani na ye wapi? Kene toyoka no te organisation $100 wapi? Témoin yango ti lobi emonanaka te. Témoin yango amona eloko nini eza na témoin te. Eloko moko tika biso vive ini pauvreté ini bino olobika merci ndeko na ngai, tike tofanda esili. Soki nga na ya mpe ezomonga kopesa Olobi ndenge ya kobeta. Ezali façon nango, mbongo na yo ezali ndenge wana. Lelo oyo ekoki nazwi mbongo na yo na motoki. Mbongo nyonso oyo ozwi na sens wana ya kozulumu bato ndenge ozali wana, oyo ezali eloko oyo eyebani na bato nyonso. Mbongo nozwi nyonso ezali ya zulumu. Olinga kaka osala masumu. Nani nani yango? Tangelanga motu moko oyo omoni azulumu. Oyebi nyonso. Soki olingi omona te. Oyebi nyonso bato oyo olekeli bango. Ngai nakoyebisa yo boye. Ndeko na ngai. Tika nayebisa yo, nakoyebisa yo lelo boye: soki ya solo ngai Ndeko na ngai, napesala mpe oyo oyo ya nakolandela boye nazala epa na yo olobelisa ezali kombo ati na na ngai. ngai. Yo, ngai nazoyoka yo. Sikoyo ozolinga koyoka eloko ngai nazoyo mosala. Soki napesi yo mosala Nabe yo kopesa ngai mosala ndenge nini? Ngai nazalaka na mosala. Yo kopesa ngai mosala ndenge nini? Ngai nde nakoki kopesa yo mosala ata mpe bakoye na bato sa Oyo. kopesa mosala. Yo oza na nini? Oyo oyo ozoloba lelo Oza na wana, eloko nini oyo okopesa nango ngai mosala, ndeko na ngai? Ozoloba lelo wana mpo omoni ke okomi lelo na mbongo, nde okomi lelo koloba boye. Ntango bamituka ya malimo eyaki, bapesaki nga mosala wana. Nake na sololi na contrôleur, bamutuka ekomi na frontière. Yo yoki ke bapesi nga contrat wana, oandi kocompliquer, obengi directeur ya DGDA, bo bamutuka ya Basomalia wana bazonga, baleka na manzela na Mahagi ti nakoma na niveau ke tosololi na yo, nazwi mosala wana, napesi yo, toyokani na yo, toyokani yo bien. Par camion, commission ezalaki $3500. Ngai nabi: "Nde kolia 2000, epesanga 1500." Yo olobi te, ngai nakolia nakolia ntina ntili. Naboyi te, bacamion ezalaki ebele, mais oyo eyaki nano yambo ezalaki misato. Banimero wana nyonso nazalaki nango. Olobi nazwa nimero ya plaque, nakende kopesa mokili. Nazwi, naki kopesa mokili, bamituka ebandi koleka ti ndenge lelo ezali kocontinuer. Aki na ngai kopesa yango ekomi problème. Yo olingi te omona ngai ke naleki na mutuka. Olingi te ke oyo nasala eloko moko ke oyo omoni ke nazozwa mbongo. Ozomona ke soki nakomi na mbongo, nakobanda kolanda droit na ngai ezali epano. Il faut koluka kokase ngai na nzela nyonso. Nalingi nayebisa yo boye: soki ya solo ngai napesaki yo mosala, Nzambe akobatela nga ntina suka ya filima wana. Mais soki napesaki yo mosala te, naza koamburi yo pamba, ozali na droit Nzambe asilisa ngai na kati ya filime wana. Mais soki nazolanda droit na ngai epa na yo, Nzambe akobatela ngai ntina suka. Ezali na mokolo oyo akokotaka kati na yo, akokotaka kati na yo. Ngai nazala visa. Okopesaka droit na ngai. Ezali opesi na mosala te. Nde nayebisi yo ke soki okani ngai, soki nazalaka moto akengaka biso, eza Nzambe, eza motu te. Soki omoni motu boye bapesi na masasi boye, esimbi ye te. Ezalaka oyo eza eloko ya mokili. Soki ngai nakokufa na ngai, ngai ata eza te teke mosuka na ngai, nakokufa te. Ngai nakotelema mpe nabeti lipaku na mpe nakufi. Ezali eza kobanga motu te. Eloko oyo ezosala eza mabe mingi. Nasila na yo, eza malamu, eza mabe te, mpo nakanisaki façon ozosolola na ngai ke olingaki opesa nga solution mpo tovanda kimia, moto na moto atala eloko nini nakosala. Oyo nyonso bakoloba na nkombo na nga, soki naza na kati, Nzambe akotuna nga lobi. Mais soki naza na kati te, nyonso pamba. Bamontage nyonso bokomonter wana, mutu na ngai oyo, tika nayebisa yo, tika nayebisa yo, mutu na ngai oyo nayebi ke nazali na problème mpe naza kolanda ye, ezali yo. À part yo, naza na makambo ya mutu mosusu te. Nakolanda yo suka. Nalingi ke bato bayebake na bake ngai nakufi na droit oyo naza kolanda epa na yo suka wana. Oyo nde problème na ngai yango wana, eh. Alo. Bavandi kimia, bazotala nano ke mokolo yango mpe nakufa. Nde yango nazoyebisa oyo, nandimi sikoyo nakufa nsima na yo na atu epano. Nakopesa mokongo te ata mokolo moko. Ifo nayebisa yo, nakopesa ata mokongo mokolo, mokongo mokolo moko te. Lokola nayebi position ezali boye, eza malamu. Nakanisaki na ngai eloko oyo ozoloba wana, eloko ya kopesa ngai. Tika kochanger baparole, koluka baraison. Ngai nayebi so ezali droit naza kolanda epa na yo. Change parole na yo wana. Nayebisaki yo ndenge wana, bimisa na motu nyonso elingi osalisa ngai. Salisa moto mosusu oyo kosalisa, salisa moto mosusu oyo nazolanda epano wana. Eza kosalisa te, longola eloko wana na motu na Eloko oyo eza na yoka, omoni coopérative ezali. Ozwi solution na makambo na ngai te, ari wana wana okofanda te. Soki okofanda, okobanda kobomba na ndako. Nayebi so polele, ari wana wana obanda kobombana na ndako. Soki opesi solution na makambo na ngai te, nayebi so polele, nakoboma yo te. Namoni yo, soki ekomi nakatama makolo no wana, nakokata makolo, okita na se. Nayebi so polele, oyoka yango. Nalobi. Menace nyonso oyo, menace nyonso osaleli ngai inani oyo ngai nasali na prison, oza reconnaissant na yango. Menace nyonso osaleli ngai oyo, nyonso oyo osali, osaleli ngai menace ebele, oyebi yango ebele ebele. Soki ezali droit na ngai, naza kolanda epano. Nzambe akoprotéger ngai ntina suka. Et puis okomona yango, okomona yango, okobanda kolobaka yango, mokososolaka yango mokolo mosusu na bato. Eloko oyo osali nyonso wana boni mpona koboma ngai? Osali réunion boni? Mbongo opanzeli bato? Nakozwa nini? Biso te. Mpona koboma ngai, mbongo boni osopanzeli bato mpona koboma ngai? Mbongo boni? Nakoboma, nakozwa nango nini? Mawa. Mbongo boni nazoka yo? Mbongo boni? Nani lobi lobi akendeki epana, opesi ye mbongo te? Data, data akendeki no epana na réunion, opesi ye mbongo te? Data akendeki epana lobi ate, opesaki ye mbongo? Data, data ekomi mpona nga mokoli. Data oyo mpona nga eza data oyo akosala nini mpona ngai? Eto data, data akoyo mpona nga na kosala nango nini? Kosa bango wana nde nayebi so polele. Okokosa ngai ata mokolo moko te. Okokosa ngai te, okokosa. Ozwi 20 000 te? Natuna. Ngai nayebisi yo boye, okopesa ngai 20 000. Mbongo nasenga epano eza 20 000. Mbongo nasenga epano eza 20 000. Okopesa ngai 20 000? Mawa, eza na biso eloko moko, yokanga na mosika. Nazotuna yo, mbongo naosenga epana? Nazoyebisa yo nde nango, nayebisa eloko moko kaka, eloko moko. Eloko nyonso ozosola eza malamu, mitala nano mosika. Un, de deux, nazoyebisa lisusu, soki tozosenga nkombo ya Nzambe, tokosala Nzambe te. Eloko na mokolo na ye, soki tokotika, nayebi so moto akosi yo, koloba akokotisa di mutuka, akotisi di mutuka te. Ezali mwalimu mbongo oyo ozoloba yo tangela mutuka ya bato, ozoloba droit ya bato. Nini nazolanda? Eloko oyo tosololaki na mwalimu mpe tosololi na yo nde omoni lelo naza kolanda yango ndenge yo olobi wana. Mwalimu ayebisaki ngai chaque mois camion ya ye nde kozala 10. Eza na basomalie mosusu mpe akokotisa na kati ya business wana. Ekuti nzela wana, ata somalie moko azalaki koleka wana te. Banyonso ezalaki bacamion ya bacongolais nde ezalaki koleka wana. Ntango déjà abi il faut camion misato nano eya, bamona soki ekoleka facilement. Ntango bacamion eye, difficulté ekotaki. Na ye kobenga yo, tosololi na yo. Ntango tosololi, toyokani na yo nde bacamion ebandi kokota ndenge oyebisaki ngai. Olobi lokola ezali boye, mais nayeba bien ke ata bacamion eleki 3, eleki sa, ngai nakozala kaka na 10 camion. Lokola toyokanaki camion nakozala na 500, 10 camion eza 5000 $. Eloko wana natiaki na motu na ngai. Mais soki déjà bamotuka ebandaki, nombre wana ebandaki koleka lisusu mingi te, ezali faute na ngai te, ezalaki yo nde. Sikoyo kobenga nga: "Ah, ndeko na ngai, mona eloko toyo tosololaki eza lisusu boye te, oyo ezosalema eza au contraire." Tolingaki toyeba ndenge nini tosala modification, toyeba kosolola na biso na yo. Nayebi te, yo nde olingi na motu moko, olobi ke obengi ngai, tosololi, mais ngai nakokosa yo te na motu na ngai te. Soki nabosani, nayebi te. Mais ke mpo na ngai, na motu na ngai, natiaki na motu na ngai ke yo okoyeba te. Oyebi te, oke ya solo eza droit ya mwalimu. Ndenge na ye toyebisa ndeko na ngai, mwalimu aye na eloko boye te. Oyo nde tobanda kokende kuna kuna, nazokosa yo te. Mwalimu apesi yo moral na aba asali yo mabe. Mwalimu ayawa, mwalimu ata tiso toyebi te. Mwalimu azoti aide na ntango mosusu ya kobanda ya na carburant ekomeka, akoya na bato afo ekende na Kisangani, ekei motuka na mwalimu na devi kuna na 2016. Après namoni motuka ya mwalimu wana eza mwalimu abandi wana 10 10. Ndeko na ngai, eza te. Soki mpe yo mpe so ozalaka moto mosusu faute. Soki mpe yo ozalaka moto mosusu, yo mpe, yo mpe faute, eloko eloko ya monene lo oyo nayebisi yo lo faute, babengi faute. Yo soki ozala moto mosusu, osali 3 4 5 6 mois, oya koloba ndeko na ngai mwalimu tosala calcul nango na ngai natuna mwalimu wapo epuis mpe na ngai nakanisa yo otiki ngai 3 4 5 nde oyo akoyebisa ngai tosala calcul ozomona makambo oyo. Namoni tika na biso na kati ya makambo wana, nayebi bafaute na ngai ezali, faute na ngai ezali nini? Yo tunangaka avant oyo epa na ngai olobi na ndeko na ngai Bafaute na ngai ezali nini? Boye ete biloko boye na ngai nayebisa ah mwalimu tosolaki oke tala lelo mosala ezalaki boye, mosala ekiti boye to douane esangi makambo boye, eloko oyo ndeko na ngai oyo kozwa tala ya na moke oyo boye ekende Problème moto ezali osala eloko ezalaki eloko malamu, mais efandi na yo yo ozoya, yo ozoya epa na ngai oyo eleki na yo, ozongi okei na garage opesanga 100 $. Ngai na motu na ngai makambo mabe nazokoza ete lelo na miso ya Nzambe tozosolola na ntongo eza aza midi 9 heures, 10 heures ezokota, il faut kiyoyaka peut-être tokoki kokóma na ndenge oyo.